Ok, loba lisolo ya loso. Lisolo ya loso, ngai loso naye koyebisela bino sango ya liwa ya ndeko Madesu akufaki o lopitalo ya Kuku, avenue Mpambola, numero Makala. Akufaki na pasi ya kolamba. Sango ekomi epai ya bandeko baye Lutu, Mbeli, Kanya mpe na basemeki wa Esani bakomeme mowe okamia ya maboko bakokunda mowe oka, Mecha ya libumu bongo molimo ndeko mokopema oparadizo ya wese kuna nde baanzelu bakangi bakoyamba ye na esengo.